Jésus, Congolais, Téléma, Congolais, Lamuka, tout le monde tumba ya mboka, Lamuka. Eh, bandeko, naebite ce que je décasse à Tindé, le pôle de Baki. Oh, yon a koloba, bandeko zanga, avocat bazalaka, bandeko. Po ete bango pe batu muke justice bango pe muke mengai nazinga mi bobele na bibundeli biankolo okoluka okozwanga te po esenge na loba merci na bino balandi ya ezui merci bisika nyonso boko benganga bandeko na ngai tika nzamba mona bino merci na babonné na biso ya Océan du Congo bon continuer ko s'abonner na chaîne na bino Libération bon partager l'émission bandeko bon partager bon tala yango bon partager pour Congolais ne sans consommer Congolais nzamba lola Congolais la muka pour être topesa na makasi ba oyo bakimi ba oyo bakei mais biso ba oyo toza conscient to simbana to ali mo ebele ba oyo bakei bipene bipai ba très très ba leki biso te bande ko sango ya mawa Congolais zanga identité sango ya mawa Congolais likolo ya bokosi Congolais qui ko senga ma nationalité et pas Denise Nyarungabu oh my kambi onde ndeko aza na nzala ndeko ya pasi ndeko ya tina te yake ya beli Kagame pesanga nationalité o mamoibi o mapasi o kofia to batami na sima libumu Kagame lokwa bako propose comme ministre bako kanga o na poto o kangama bino boteka biso na ba primacour bino bo sasa Congo kasi boko kanga bandeko toko cha i toko beya na lisobe po ete motayo connaissance à Jean-Baptiste ye la Congo aye kotelema po ete ayebisa Congolais répands-toi zonga na bolingo ya solo to bunde tumba mboka ekufi Congolais a défendre piodi Congolais bakoyede mpiodi ekouta Congolais biso nekwatele o mabongo ye Congolais nzombo Congolais mbisi mboto monganza Congolais lefi mpodi po ete baya kolese poisson ogo etumba mboso akobunda peuple Congolais alobi na kotiko te mboso Denis Esanga naoki yo mawa pamba te ozalaki moto na mayele ya Congo oyo ngo oseye na tielaka motema nalobi enfin bilenge bajeune Congolais ya mayele be bauti wa pe Denis Esanga bima bolole pe lelo ata boswani ata bobomani nani akoyoka yo bino bato boyaka na baondekane oleki wanya yo lake boyeye tumba boyeye libération Nzamba lola ndenge baredi bina ne ya union sacré o union salité o bopota o bovanda o pe lelo bomoni eloko te boya bisika peuple azali botika kokele komundela ba intérêt na bino bolobo bomamboso po mboso asate mina ye Félix tata oboti bana loko anga na botosi atako papa langa na mama langa bakufa kaso limbisanga mboso abolole oza tata ya bolole bana na bino bakonya kolobi na Congo bana na bino lobi bakofuta mboso osai na Mobutu osai na gouvernement Kabila pesi ko ele batata na lobi moto azalaki Kabili mbala moko akomi Tshisekedi na quel bateau magique bino bobongo la kabo si facile boka ka sonité ngo osai na kokelo kwa la te na yebi te modeli no nzamba sala ngana ko bongo la te ngana Delphine na ngana to sala kabo la Suisse pe mbala moko na bongwani te na kokelo kwa la te kaka ndele maponami to kende Césarine Martin Fayulu pe mabona bongba na lo bo Félix a gagné ki na zuli bomba te Martin Fayulu a gagné massivement na ko changer te mende ko na ngabo kende ba demona lelo ekotoko likambo congrès baboyi yango bandeko na ngai congrès na deux chambres ekotoko esengeli misolo su Félix abimisa po bayamba ye bitumba bana kamuka balobi bino bobwaka biso tombeli cimetière nzamba lola o cimetière tobuka bakisu bakobima misu bakei bazoli biso banyamo batekaka wana na bakra na bato baye kosalela biso bamakele likampete ya libile kasi bandeko nanga kaluke lobi ngai na kotika te mamoseya na koya kutala bino mikomeza likoya mbela na bino yokani nalingaki botelema nalingaki bonganga nalingaki boloba to changer nano lolenge ya komona faza makamba
mboso wambola liwa mongola kakie mbonga Félix bino boko lia ba député bino boko tokola ba koya boko bundela boko beba mais boko sala mabe wanda ekozongela bino peuple congolais stratégie o ba ko sala bino mikolo ngana yaka koloba ndeko soki na lali na lolomwi ba pesinge loko na luki caméra na défi na caméra te na ekoloba liboso na bino pour message wana bino bo simba yango ya linzambe alobi kende ko annoncer pota mususu ko komi na papier mvule ko beta lokwa yo za ne sikate ko sinzwa pe bungi soko bombi okoye ko bosa na yango yaka ko yebisa bino bandeko toyebi to ya covid te toyebi pe suka nango te na libango nango kasi Félix alinga koba biso bobo si quoi il faut corrompre ba député bandoki ya Congo il faut kota ko yebisa biso malobalo kuta bato misone uti na Namibi $2 wala kuta mwasi na sengaki mariage ya kopi wana esala mosala na Congo po ba envahir ba Congolais siko ndenge tokokende boye tina likambo toyebi te fungolaka afungolaka biso te lobaka mpe tina likambo alobaka te nzoka nde bakangaka biso mpo bango baopere bakongole boboya confinement ya mbala oyo boboya bandeko na ngai boboya soki barate biso na décembre na janvier le 15 tokomami vague ekobima na Afrique du Sud biso toyebi te ba Sud Africain bakolia na France bakolo bakoboya na États-Unis bakiti mais na Congo eza kope bafuti sous Félix mbongo ye pa koya kolia ko ba député mbongo kondongo nini bandeko langa misusu tango molimo nzambe kotelaka bango ekoloba na bango baloba bosolo ekoloba na bango baloba vérité bato ayi de pese baenleve 2 personnes na bino bakomona na te bato bapomoli Tshisekedi bomoni likambo alobaki de pese bolongwa bokonyokwama tala libote ekoluka mwana mpo mwana telemaki nayebi te JDK soki mpe bavideo yango tosupprime mais olingi komona ndenge nini basali synthèse ya biloko na bango wana ndenge mwana wana akoloba ndenge tata wana mosusu akotanga akopombola makambo ya Félix Tshilombo bandeko na ngai na banzi ta mosusu lokola towana yango te ya malonga te batelefone yango ta mosusu bokomona yango te me bandeko na nga toza na likambo oyo ya sikisiki ya menemene mboka ekende biso tolala ndeko toboya confinement toboya bakanga biso na ndako ntina bakokanga biso yebani te bakokanga biso mpo bango baopere na butu bakota biso tozala eloko ya kosala te bazali koyokana na batuti bakotisi mokanda nefoleka na parlement basesanga batelemi balobi wana eza koboma mboka tokeleki na union sacré tozwa eloko te il faut tose lave bango bamboso misapi na misapi siko ngai na yo moto ozoyoka makambo oyo balingi bapesa batuti baofficialize bango yango ozomona mbongo ekobima yango komona efo bakonfine biso mpo na nini biso tovanda tozwa matoi na biso tokende bandeko bayi politicien président Elimato Fayulu Madidi oza na droit ya koadrese na nation na makambo ezoleka peuple na yo aza na posa na yo papa ne fiske ya kotelema ata na ndako loba totyango na bashene totindela bango tokomonte yango papa vandaka kimia boye te ntango moto ekopela na ndako na ye omoni baburunde oyoki batuti oyoki lelo kongola tie plus loin koloba ete banyamulenge baza bandeko la biso donc maloba ya faci yango nekoti na minoko ya mibi oyo baza pembeni na ye mpo batambola alobaki enfin biso toyali kokumisa bandeko ya mwasi ya président de la république onkelaki olofela tala kabila ndenge akoti na minoko ya bakongolais te
tala ndenge Kabila ko jouer rôle makasi apesa Félix ndeko na ye apesa Félix mwana bango alobi yo okotourner kaka vers biso bomoni likambo yango bandeko na nga tandeke bokoloba na nga na koboya bino ndeni bandeko na nga na koboya ba Congolais babotami na France ata na koboya ba Congolais babotami na Tchad ata mais likambo ndezali botala bino moko lolengo Congolais komi nyama likolo bapesa lipa biso tozanga nationalité tozanga identité lokola tozanga identité mais néanmoins bana ba série 7 bakala morale bakala morale yani ba série 8 tona identité toyebani Congolais abotami na mabele ayebani bana ba 5 ans bana banini ba 8 bana ona maboko ateli moi moke ateli moi moke komona ateli moi komona na réalité yaya lokola toko kosime ma responsabilité te toko ko revendiquer ma droit te tala bango kuna tala bichwa ntomo tala bilumbe oyo tala bileka oyo tabangola bakei Kagame pesa ngai mabele Kagame pesa ngai identité bango bakoloba lingala bino boko somanya biso bepona nini boko sisocha biso bepona nini poka tozangi mayele yango na ekoloba lokola bango na bango mba beti ngo yoki nini ekoyingela kati ya ide pesa likola levement ya bana mibali oko balobaki bosolo makambo ezosimba te bato baganga te baza kointimide biso moye tolobela te biso toloba intimidation ekosimba te intimidation ekosimba te intimidation ekozwa biso te mpo toza na molimo ya mvuluzi molimo ya kimpavita molimo ya nzambe tata toali na molimo bancetre na biso tokozala intimide te kongo moka koswa bakufi bakokufa la pasi na torture bakoganga linga belela ngongo makambo balingi bakanga lisu na ndako lelo kosali te banda bakanga o bafungola o te bayebisa o tina bakanga o te siko balingi bakanga yo po ani olia biloko bana mebia o ba poisonné olia biloko bache poison olia biloko bache le poison po bayebisa bafungoli o kolia te bande ko la biso na maba kotinda biso biloko ko uta kula ta ba bois de conserve to lia o ba mama la biso la Florence ba ko kangela biso tampe na biloko ba bi te yo folia biloko uti na mebi ba Congolais to bunde to tola la pongite fomo zitwe bota la peli kamba Congolais yo anga lobaki atato ke ne Rwanda ti guerre ezongati kasi bo sangana ndeko boye bisa ba Congolais likambuti lelo mikolo epusani ti nini bino boko loba pour la nation nini boko loba pour la peuple bo fungula ta maboko ti peuple akendeko abunde tumbako to si to regretter tala ba ko zela ka biso to yokana bisika nyonso Congolais ezali kobanga te bana biso bandimi to sacrifier bango bankana na biso ebandeko na biso moto mozima mite moto moko pela kaka yo Congolais soko ndimi opération sauver le Congo opération Jeanne d'Arc bosunga biso ata na $1 soki 100 eleke bele $1 bino na Afrique du Sud bosangani $1 na France na Suisse na Allemagne na Togo na Tanzanie bisika nyonso Congolais azali $1 ndeko botia botinda la bino esika mosusu te osea ba $1 na biso yango wana ndeko na ngai oye koya liboso ndeko na nga tokoningisa oye koya tolobi oye koya pona Congo eya mais babomanga te avant libération babomanga après tosi tosali incendie ndeko na ngai bon permettre te nakende avant pense muso akoya te bakozala bapirate yaboya azala te eli azala moko mosa azala moko yaboya kozala te Paul azala moko yaboya kozala te o akoya kolata océan me pirate kimpavite akenda te tosi bakombola ese tokosala lokola ye nalobi boye bandeko nanga $1 opération sauver le Congo opération Jeanne d'Arc $1 na tango bango la bango sata koteli bango babundi biso to profiter allez ya to kozangisa bango bisika ya kotambola
na fête na ba boîte de nuit ba ko bimate ba ko zanga ba parking ba ko zanga bisika ya koleka ndeko langa mpepa to tika bango ba envahir mboka bango batambola ba jeep ba ko sepela pe biso to za ba bolole te biso be bango balo biso tokobwaka bombe Kishasa ekozika tokobwaka bombe este bakotika tobwaka bandeko na ngai tango biso tokotika tokokota ndako la raison du plus fort est toujours la meilleure bango bakolia mbongo biso tosesengani tala ndenge Congo etekani oaza na mato ya koyoka ayoka na fuli bilo mopepe Totoy Okaka, Totele Mapoto Bundela Congo, na Andela Soukisi. Merci Kabouya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na Julieka, adorateur Missap électrique. Merci la Pape Dieu, directeur recherche stratégique. Oh, Mvoulouzi. Ah, Nzambalola Mvoulouzi. Eh, Mvoulouzi. Oh, Mvoulouzi. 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 Merci Sango Mokondi, pareil, Misubaka. Merci na JKM. Merci na Bilonios. Ba Congolais. Tozana kati ya makambo malamu. Tozana kati ya makambo malamu. Soki totelemi tobikisi mboka biso. Ta eza ya kitoko. Ta ezali ya malamu po to sauver nation. Tobungisi eloko te. Batu wana pe bazoko kabiso te bazobanga biso. Kaka biso to sala makambo na zoyebisa bino tozwi bonsomi na biso na 2022 boyei na mayele obozwi na mikile bapaya to sala musala soko comprendre te lelo otika libongo po na libela